kote ya kati matewe zo sepe isa bango. Yo serviteur zo mila muskado. Ezali na kote chanson ki kote ya lupo. Oso mona pe moluku ya mwase ya papa na yote suka. Kouke bimile e kani subiko ke de mona de mimi ya papa. Shalom, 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 peuple de Dieu, banana zambé, batunyo soki oyo bolingaka émission Jésus-Christ kota litambonangai. Ezali, c'est votre humble serviteur, pasteur David Moyen. Na pesibino nyo soki mbote ba oyo, nyo so bolandaka émission oyo. Vous allez ebele oyo bolandaka émission, vous allez na continent d'Asie, continent d'Océanie, continent d'Amérique, continent d'Europe, continent d'Afrique qui fait Nambo Kanangai Congo, na 26 provinces, na Kinshasa, na 24 communes, yon surtout y a Kinshasa. Si ka ete Yesu a kota li kambo na bino, a kota li kambo ya Congo, na est na biso ya pays, bien aimé solution ya est et kou te pa yon anzambe. Gana zon di make Yesu a zana makoki, y a kou sini sa bitumba na est. Émission oyo to sali yango ezali émission ya vérité, ezali émission moko ya prière pe émission ya vérité. Tikete nzambe apambola lisusu batu nyonso obolandaki émission oyo bo komantaki oyo nyonso to bo partajaki oyo nyonso to bo sabonaki. Nzambe apambola bino lisusu, nzambe to bosani ki, nzambe apambola lisusu staff petine ki nyonso oyo bazo zwa, o bazo dispose tana bango pona ko pesa ete liloba na nzambe eloba mamalamu, liloba na nzambe etambola, nzambe akota likambo na bango, nzambe akota likambo to bosani ete nzambe akota likambo ya papa na biso Anatole Kikwa petit député national, nzambe akota likambo ya papa Anatole Kikwa, nzambe akota likambo ya mama na biso Dodé, nzambe akota likambo ya papa na biso Bosco Kikwa, nzambe akota likambo ya papa na biso Désiré Kikwa, nzambe akota likambo ya papa na biso Noël Kikwa, bazali famille nyonso tuki kwa Yesu akota likambo na bino. Nzambe akota likambo ya mosali na nzambe revera pasteur Pichu Lumumba. Yesu akota likambo na yo, Yesu akota likambo ya bana nyonso tu ya les combattants du Christ o ezali moko ya papa na bino. Tika ete Yesu akota likambo ya bana nyonso les combattants, akota likambo ya mama Leti, akota likambo ya mama Pierrette, vous allez belé ce qui na lobina tanga bakombo na bino minute ezalite comme la biso bien-aimé ozana posa pasteur David a sungayo na prière ozana posa pasteur David a edeyo numéro ya ngwana ezali numéro ya WhatsApp ezali numéro na ngai privé ce ko comme ni pasteur David a ko edeyo na makambo etali spirituel. Tikete nzambe apambola lisusu na batu nyonso oyo bozo soutenir émission oyo ekende liboso. Yesu akota likambo na bino, Yesu akota lisusu likambo ya bafoye na bino ya bafamili ya musala nyonso tu. Yesu akota likambo na bino. Yambo ite tobanga tolingi tosambela, tosambela bien aimé, tolobaki ete tozo kontinue kaka na teme na biso ya kilelo. L'Éternel, notre Dieu, est au précieux merci pour aux alliés. Tout ce qui commande émission dans ma boko na yo, si quelqu'un vous a dit ça, il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là, il y a des gens qui y a diable, il y a des gens qui émission oyo, émission oyo, il y a des gens qui sont là, tout ça, il y a vérité, mais il y a émission, il y a vérité, il y a émission, il y a prière. Si kete moto nyonso oya kolande mission oyo azala beni na kombo na Yesu to bondeli petrobi amen na banda kubozo landa biso amen amen. Si kete Yesu a continue toujours kokota likambo na yo bien aimé dans le Seigneur to solo bela likambo etali kilelo lelo boke Seigneur zali lisusu te malachie lobi ete boke Seigneur sengele zala
naba oyo bazo sambela nzambe naba o bazo sambela te mais le loso kito to zongi na 23e siècle oyo okomone ete boke seigneur ali misoso te entre bana na nzambe na batu oyo bayebi nzambe te nakala ezalaki babandaki kotekela biso babilamba oyo tobandaki kobenga batriko mais batriko yango lelo ekomande ya batu kolata pe kotambola na yango bana basi ebele bazotambola alati ba mamaboko ya triko azotambola na yango soki otali ye boaza la moitié ni mais peut-être na pense na ye azokanisa ke lolenge alati wana akozwa libala lolenge alati wana akokutana na mobali ya malamu tika na yebisa yo bien aimé okokutana ka na mibali oyo bakosakana na vie na yo okokutana na mibali oyo babengi bango mibali ya carie dentaire ezali na basi ya carie dentaire ezali pe na mibali ya carie dentaire bien aimé pesa vie na yo pa na Yesu pesa bomoi na yo pa na Jésus bima na ba fertilité ya mokili oyo tika kosala makambo oyo bien aimé ekopesa nzambe lokumu te tozozwa tana na biso mingi eza na ebele bazwaka tan asombi mega akoti TikTok mpona kopiblie mpona kolakisa la moitié ni nyonso wana bien aimé ezali vent oyo eye na mikolo oyo tobengi yango kilelo na kala bien aimé ezalaki na banzela soki ozotambola okomona bato moko babandaki koyebisa kelakisa loboko soki olakisi loboko atalisi yo makambo ya vie na yo me lelo bato wana ebele ya bato batuna baloba bake bato wana bakenda wapi bato wana bakota na l'église l'église bien aimé ezali na bato oyo bakoti l'église ezali na baserviteur o diable atindi na mission ya kodétruire évangile na mission ya kosilisa ngala ya évangile na mission ya kodérailler évangile na mission ya kobebisa image ya évangile tika na yebisa yo bien aimé dans le Seigneur ezali pe na ba oyo nzambe atindi mpo na kolobela vérité mpo na kotalisa peuple ya nzambe vérité ezali na bakarashika oyo tobandaka kotala oyo tobandaka komona bakoti na église baye na mission mpo na kodetourne évangile mpo na kolongola vérité vérité lelo eza lisusu te na évangile bato bakomi kolinga mateya oyo ezosepelisa bango noke mateya oyo ezoprepare bango mpo na rencontre na biso na Seigneur Jésus bien aimé litomba nini ozwa nyonso ya mokili mais obungisa molimo na yo bible elobi racheter le temps car les jours sont mauvais mikolo eza mabe bien aimé tomonaki yango na COVID-19 ebele ya bato balobi ete baligablo wana ekangama l'église ekangama oui église soki ekangami eza mabe te mais biso tokozalaka baserviteur de dieu parce que tozwa manda oyo eza indéterminé eza manda oyo ya mokili oyo te bien aimé yo olobi ke église ekangama mais obosani na basusiate ya monde invisible na basiate ya monde a pandiminium oza na badossier yo ozolinga église ekangama est-ce que badossier na yo eza na bamonde ténèbre deja oretire yango bafunda yo na batribunal ya bandoki bafunda yo na baparke ya bademo est-ce que yo retire deja badossier wana est-ce que deja yo retire namonaki na COVID-19 mate echanzaki natikala ekomona te paster atinda motu poto pourkui kotindo poto te po ayebi soki poto okutana na corona mais ebele ya bato bakomi ekolela bakomi olobaki ayo mokili ekomi na suka mais biso bato toyebi écriture bible elobi na Matthieu chapitre 24 soki okiti na obandi na verset premier okiti bible elobi bayekoli bapusani epa na jésus batuni ye balobi lakisa biso bilembo yesu atalisi bango alobi mboka oyo bakobunda na mboka oyo mboka oyo ekotelema na mboka oyo mais nyonso wana ntango bokomona batremblement de terre bana bakokoma barebele contre bapara na bango elingi koloba te ke suka mais eza okomansema ebandeli ya douleur ebandeli ya douleur fin du monde ezali bien aimé bima na kilelo pesa vie na yo mpa na nzambe
Bible lobi na Romain, na Romain chapitre 12 verset 2. Bible lobi ni Tomi pesa te na kilelo, mais tous à la bateau tous à transformer l'intelligence pour na ko discerner, pour na ko yeba quelle est la volonté de Dieu. Volonté en zam bezali ko kabwana na mabe. Volonté en zam bezali ko pratiquer vie à malam. Volonté en zam bezali ko tika vie à mabe. Ko pesa vie na yo pa na Yesu. Ko lo na Yesu kati na bomo na yo. Na sepela kana moyembi oyi. Yemba lobi ata soki Yesu azongi pele lote. Yeba eteli wapezali. Soki lelo yo kufina masumu, oko kende wapi moninga. Lito manini yo zwanyo soya moku, obungi sabomo ina yo. Dine me lito manini yo zwanyo soya moku, oyo obungi sabomo ina yo. Pesa vina yo pana zambe. Bien aimé lo yenge bien aimé, et pour mes maillots nulle part. Et ça n'a pas tout babanda ambiance kole kayo le loba sundo la ambiance. Soko ke na cimetière au komona basse kitoko mibali kitoko. Oyo oyo le loba za invité, ba kombo na bango e changé. Mais ceux qui balobi bazongi sa bango, ba ko bete lo histoire. Peut-être yo ça la ambiance te, mais bango ba ça l'ambiance kole kayo. Mais le lo bazai suna biso longote. Yango bibelo bi racheter les temps car les jours sont mauvais. Fais sa vie na yo pa na Yesu bien-aimé. Tika ba fidélité ya mokili oy. Tika nyonso zo mona. Bibelo bi tout est permis mais tout n'est pas utile. Olingi kaka vie ya ambiance. Olingi ka ba me makayo na makamu ya buzoba. Lelo zo mona même makambu ya malamu batu balinga ngote. Batu balingi makambu oy ezo sepelisa bango. Batu balingi makambo buzoba. So komoni plaso bazolo bela buzoba komona tala batu batondi. Mebenga batwana roba yaka na tebino evangile mutu moko tatoya. Batu basepela kana makambo ezo sepelisa bango. Bien-aimé, liloba na nzambe kati na mutu. Ozana recite na nyonso ko sala. Yesu soka lona mina vina yo. Quelle que soit ma difficulté, quelle que soit kolela, quelle que soit kozanga, Yesu akolongi sala. Azali nzambo ya bwaka kabate te. Azali nzambo ya tika kabawe ya yete. Ayaka na moma ya pasipe na moma ya bisengo. Litomba nini bieneme. Yako salaka nyonso yo salaka. Tala bando banda ambiance. Efuta yoni. Bando banda mulimo ya kindumba. Efuta yoni. Oningi kabaya mbisaka yoni bali. Ozano ozana manibali soki 5-4. Mokwa sombe la kayo klozi. Moko asombe la kayo lance, muso asombe la kayo kabelo, muso asombe la kayo telephone, surtout pour la telephone. Eza na ba chebele. Oba mi pesi nyonso ya bango pona zwaka iPhone. Peut-être lobby na yo okoki koza na mbongo ya kosombe la ka batu ba iPhone. Vi na yo bien-aimé vie za sacré. Vi za to tiango na brillon après okoya ko tiana propre nom. Nyonso zo sa les semences. Nous sommes sala la vie et la semence. Ce que vous qui avez le loto, vous qui avez le loto. Tala. Tala le lenge batouba me makayo. Place nini batouba me mayo. Me makayo wapi. Simba bit. Na kaye. Na ye bisayo definition ya bar. Peut-être ye bakate. Bar ezali banque déposée sans retrait. Donc, ok, koti ka ozwa mbongo te. Mais mbongo so zo bomba na mpesa. Ozo bomba na société mongo songolo pakal. Ogo retire yango. Mais banque ezali, ezali, bar ezali banque, banque déposée sans retrait. Pe batouana baza mite mamabe. Ba kreye la bino na esika mongo ya kofise. Ato meli meme masuba na yo koke nango na ndako te. Il faut tikango wana. Nyonso ya yo ezo tikala wana. Me na tikala wana te mokolo moko. Muta melaka masanga. Mutu alangwisaka batu. Muta sombelaka batu masanga. Abeli, akoti na ndaku. Na mona delege ya kompanyi wana. Ayeko tayala ubike ya jana biso abeli. To trete ye.
Ezakaka bato yo benga abaventurier nde bakoya na seku na yo. Ezakaka bato yo benga ka ba comédien wana. Bien-aimé bisika oyo fo ezali vrai pezali. Bisika oyo mabe ezali eba ete malamu pezali. Ezame mina basai na zame misusu. Bakoma ko planifier mateya. Bakoma ko teya batu mateya ezo sepelisa bango. Yo serviteur ozo mela muscador. Ezali na 75% ya l'école. Maintenant mwana na we église amela ka bofort ezali na 5%. Donc yo zo mela 14 bouteilles ko leka mwana église. Yo papa. Apolo bi kete nazali we. Ne touchez pas mes wins. To simba ba wins. Non. Vive le bien te. Na mokolo ya souka ba fo ba kobima. To koyemba bango na misala. Nzamba pambo la mosai na nzambe pichu mwanza. Alo bien te kalate to koyemba bango. To koyemba bango pe misala na bango e kobima pwelele. Yango tozo mona bien aimé. Yango tozo vivre bien aimé. Tako ya otala yote. Ato melisa kabatu mukolo yoko zwa maladi delege wana koyate. Akoyate po bango ba kreye lo kwa ne zali banke depose sa retrait. Pesa vina yo pa na Yesu. Pesa bomo ina yo pa na Yesu. Ni tomba ni ni bien eme. Osala nyonso yo mote mana yo zolimba. Vive lo vitu e permi me tu ne pa iti. Kababo mo ino pa na Jésus. Jésus l'on a ma pour la bobo ina yo. Bible lobi na na pisome na pisome 37 verset 4. Bible lobi te salanda ma da le lengi po na yo. Ako pesa yo motema na yo zolinda. Meta la yo lengi no la kawapi. Ti lengi na yo la kawapi. Na mona ser mususu azo lela. Azo yemba, azo lela. Azo lela. Gana kantina lobi ke seru azo yemba. Nzembo soki ya nani. Menzo kanda zo ima nzembo afwere wana. Azo la kisape obo lingwa sase. Kaso kuta na pena mibali ya basase. Eza na mibali ya bakari dantere bazali. Eza mibali pena basansa. Azo yemba nzembo azo la kisa misapi. Azo buje. Obo lingwa sase. Pesa vino pa na Yesu. Yesu azale lengi po na yo. Ako peso mote manu izo lingi. Ako peso mote mana yo zo sepela. Ako peso mote mana yo zo linda bien aimé. Attendez biso verset biblique. Lévitique chapitre 18. Jule biso kaka na verset 7. Lévitique chapitre 18 verset 7. Tongi to tanga maloba na ndambi. To talisa yo ke via ki lelo linga kayote. Eza na mga msu yo zo mona yango, eza malamu pona yo orke na misu anzambi eza mabe. Eza na bokasyon msu yo bengango, okasyon moko favorable. Na misu ya Yesu eza favorable te. Levitique chapitre 18, bandika na verset 7. Tu yo kamakomi na zambi. Eza na batebele tilelo bazo pratike ba geste on. A cause ya kilelo. Lévitique chapitre 18, verset 7, Bible Lobini. Kaka na verset 7. Oui. Amen. Okomona bolumbu ya papa na yote. Même bolumbu ya mama na yote. Oko mona yango te. Oko mona pe bolumbu ya mwasi ya papa na yote suka. Pourquoi Bible etalisi biso ke oko mona bolumbu ya papa na yote? Tolingi to explique yango. Bolumbu bazo lobela. Ezali bolumbu te yaka na ba circonstances. Peut-être papa to mama zo bela. Babengi mwana mwasi. Asokola mama na ye. Non, on est dans le cadre de la maladie. Mais bolumbo yo Bible zo ebisa biso. Ezali kotali sabiso pense ya kilelo. Ezana bana bele lelo bazomo na bolumbo ya ba papa. Oza mineur.
oza miné metala ba papa yo bimaka na bango ozo benga bango ba papa machine ozo benga bango ke nazo lia bango ka mbongo na bimisa bango ka mbongo akabel wedi milimo kombie bazo tika na nzoto na yo oyebi be esprit kombie o bazo semer na nzoto na yo tala tala ba papa yo bimaka na bango baninga no ba pesa yo conseil ba vie papa. Barobi, yaya, omoni nenge zaona, Nikolo kilelo, ifo, ba papa wana, ba papa nande bazo fita. Yope papa. Yope papa. Bano yo bimana bango, basa bana na yo. Bano yo komisa bango, ba ujana wana, basa bana na yo. Bibelo bina, Galates chapitre 6, verset 7. Tomi kosa te, toko kosa penzambe te. Oyo mutazolo nanda kobuka. Makambo nyoso yo sala ka papa, mama, yaya leki mwana, ezali semence mobimbo zolo. Soki obuki yango lelo te lobi okobuka. Po pesa mwana mayele na université. Surtout na université, kuna nde ba champion, ba professeur, ba professeur. Ils ont un karachika au bakenda ba université ba sambela au bakenda kan université kotanga yo monika ka moi sur obike yo na zo luka yo avo passer na ku na ngai avo le kanaku na ngai il faut le kanabatoa boko misi batu muntu lokola nyama ba misu ba komo comparer ba lobike te monda kilelo okoko lia ka ngombe te. Il faut que nous ayons un café soso, un café ngou. Moutaza nyamate, papa, maman. Moutaza nyamate. Osa l'école na yote, po osa kanakanaba na ba. Osa la compagnie na yote, po komisangwa batwa. Osa la chaîne na yote, po komisakabungwa batwa. Osa na basi, eza na baso ba yameme na chaîne na yo. Kota la boe baza ba no yo ko kiko bota. Mais au commissaire Bango Bananaï, avant tout le tissu, il faut céder. Et ça n'est belé, ou yo pe bazo cédé. Yango na bonde li ma sœur. Ou yo yo kolanda émission oyo. Quel que soit, ma yele ya professeur ou anako cédé. Ni mokata na yeswa mona. Ni mokata na yeswa mona. Mais au cédé, ou évite m'esprit ni ou ya koti kakati na yo. Lelo meme na basi ya mabal bazo sala kindumba. A cause ni o nazo tonda mobali oke. Nana ebisa ki oke mobala za biloko a koli. Nana ebisa ki oke mwasa za biloko a kolia. Tellement o sala ba vie ebele. O sala ba vie ebele. O bim o découvrir makambo ebele na vie. Mais o kuta ni siko na limero na yo. Namba pambo lio na libala. Me okomoro bake no. Nazo tonda lisu mubali oki. Nazo tonda lisu mubali oki. Babi okomona bolumbu ya papa na yote. Yo elenge mwasi. Elenge mwasi yo kangai. Okomona bolumbu ya papa na yote. Papa moko anakabela kayo. Amemiyo na hotel. Yebi se lo ba tete oza papa. Na koki komo na bolumbu yote. Ozo la kelanga ma bebi belo bi se la bomination. Eza na ba papa mizu ba wele la basi. Ba wele la basi na bana na bango ya mibali. Ba wele la basi na bana mibali. Papa yepe mabwe. Ayo luka mwasi. Akuta pe mwana yo luka mwasi. Pasali. Eza bomination. Yope jeni. Okomona bolumbu ya mama na yo te. Po azali mwasi ya papa na yo. Oyanda kuya. O papa bali mwasi. Ayena yo mwana. Po bota yo libanda. Metango ayana yo. Okomo lula mwasi ya papa. Okomo luka obima na mwasi ya papa. Joseph azala ki sana. Joseph a koutani na mwasi ya Potifa. Mwasi ya Potifa yebisi alobini. Alobike,
esengelo bimana ngai soko bimina ngai okozwa autorité mina ko konza lisusu biloko nyonso ya ndako oyo mais yango na de potifa pesa ki Joseph mwasa linga bakisela esusu babinga bakisela esu boki bokonzi likolo ya bokonzi mais Joseph atala ki nyonso te Joseph atala ki nyonso te Joseph amona ki yango okazo favorable te et ça ne belle lelo ya ba jeune. Nous avons un gène, nous avons un avenir, nous avons un cause à la riche, nous avons un cause à la mouture, mais nous avons un maman qui est en train de se faire. Nous avons une occasion favorable. Quelle occasion favorable? Des abominations. Bimana makambouana bien aimé. Joseph Aboui, alors il dit non, na koki ko sala yango te, na koki ko bimana mwasi yango konzi nanga te. Pourquoi Joseph a dit la promesse? Pourquoi Joseph a dit qu'il a bilaka? Atali ke bilaka na koki ko perdre yango te likolo ya sentiment moko ya ba quelques minutes. Eza na ba tebele lelo ba kufa na bilaka. Eza na ba tebele lelo ba kufa na ba promesse. Eza na ba tebele lelo ba prophétisa po na yo. Mais tala basi tala ba mama nino yo bimana bango. Okomo benga bango ba bébé. Pour comment le baquette est un monde qui est long, il faut abîmer. Bien aimé, c'est une abomination. C'est une abomination. Aucune société mon corps. Mais il faut que non, la société oyo pour okoto zo musala. Il faut ça là, il faut ça là. Boya yango bien aimé. Maman mon quoi zo proposer yo boya yango. Ezali makambo yo eko bon ma vie na yo pe eko bloqué bon moyen na yo. Ezali makambo eko bloqué vie na yo. Ezali makambo eko mema yo na makambo ya malamu te. Zamba pambola yo. Yesu pambola yo. Yesu kota likambo na yo mase. Benga pasteur David. Oza moto yo bien-aimé, ozali lobi na ezali lobi moko meilleur. Oza muto lobi na yoza lobi moko ya succès, ya élévation. Makambo zo mona makasi lelo eko kunda yote. Makambo zo mona compliqué lelo eko mema yo na enfer te. Eko kunda yote bien-aimé. Ozo mona eza étape ya vie. Yesu akota likambo na yo. Yesu visite yo. Yesu akata likambo na yo. Onyokwa mitango mona yo. Oza na ba problème mo ezo tungisa bo mo ina yo. Ko hésiter te bien aimé. Benga pasteur David. Na ko yete yo. Oza mutu moko, oza na lobby moko ya meilleur, lobby esengo. Monde zo diable yebike, vino lobby ko za la malamu. Yango zo tinde la yo kaka na bati. Oyo bako détruire yo. O bako mema yo na makambu ya mabe. O bako mema yo na makambu moko ezanga tini. Yesu pambola yo. Yesu akota likambola yo. Yesu akota likambola yo. Komela biso bien-aimé. Benga biso bien-aimé. Tobimana kilelo. Kilelo kofuta biso lelo kote. Kozalaki ebele bien-aimé. Oyo bozolanda emission oyo. Oyo bolandaka emission oyo. Koesiteke bien-aimé. Koloba te ke non. Ba pasteur nyonso. Ba koma mabe, ba pasteur nyon soko baza po non. D'ici ka oyo fo ezali vre fe ezali. Na ko yede yo bien-aimé. Na ko bonde la po na yo. Emission oyo ezali emission oto sali yango. Ezali emission ya vérité pe ezali emission ya prière. Kome la biso si je de prière. Tinde la biso bien-aimé. Lorsque emission oyo ekoya, oto ko tourne liso surana. Toko bonde la po na sije na yo. Soko lobi ke non. Botanga kombo na ngai te. Toko tanga pe kombo te. Me toko bonde la po na sije na yo. Yesu akota likambo na yo ma sœur la blonde. Yesu akota likambo na yo ma sœur lumière. Yesu akota likambo na yo mama merveille. Yesu akota likambo na yo ma sœur Deborah. Yesu akota likambo ya bana nyonso tu ya likombata li Christ. Yesu akota likambo ya Mboka na biso, na este na biso. Yesu akata likambo ya Congo. Yesu apambola yo bien-aimé. A visite bomoi na yo. Komela biso bien-aimé. Komela biso ko hésiter te.
commenter, comme la biso, s'abonner, partager. Bien aimé, Zambé Nanguya, en causant gâté, Koko Talikambonayo. Ce qu'on peut servir son sujet de prière, Nayo, Toko Bondela Ponayo, Toko Sambela, en fait, que Nziesu, à Koko Talikambonayo. Toso Bondela, bien aimé, Toso Bondela, pour la bande qu'on a biso, Oyo, Bazali Banda Yamboka, Toko Tanga Kombote, Toso Bondela Ponayé, Toso Bondela Bazali Dessert, Toso Sambela Ponabango. Sambe kota likambo ya basen oyo bazali banda ya mboka kota likambo na bango visiter ba vie na bango visiter ba foyer na bango pesa bango solution na kombo na Yesu tozo bondela lisusu pona papa na biso Anatole Kikwa Yesu a kota likambo na ye Yesu kota likambo ya papa na biso Anatole Kikwa Kota likambo na ye, visite bomoi na ye, visite vina ye, visite likambo ya mama Odette Kikwa, visite likambo ya mama Lisi Kikwa, visite likambo ya papa Désiré Kikwa, visite likambo ya mama Florence Kikwa, visite likambo ya mama Dodé Kikwa, visite likambo ya papa Noël Kikwa, visite likambo ya famille Nyonso Kikwa. Kota likambo famille mwani, visite bango, visite famille mwani, visite bandeko nyonso tout, oyo balandaka émission, oyo, visite bango, kota likambo na bango, pesa solution, bisika solution ezala kite, bakuta nana yo Yesu, ozali nzambe ya baka compliqué, ozali nzambe ya baka difficile, moto nyonso akolande mission oyo, tikete yo kota likambo na ye, tikete yo visite bomoi na ye, tikete yo mema changement, bisika changement ezala kite, tikete yo tombo la vie na ye, tikete yo mema ye, na déclaré Nicolo na bango, batu nyonso bakolande mission oyo, la rapidité et la facilité. Ba bika ba rapidité na yo, pe ba facilité na yo. Na kombo na Yesu, to bondeli na kondima petrovi. Amen. Zambe apambo la bino, ezala ki moko ya mousali na zambe, na kombo ya pasteur David Mwani. Pasteur David Mwani, azali na église. Église ezali ministère, les combattants du Christ. E joami na, so ki ozui transport, ba kiti si yo na bekate, ozui moto, moto e memi oti na wenze, moko ba bengi yango kombo wenze ya Mulondo. Wenze ya Mulondo, o komi na wenze ya Mulondo, otuni aveni Mabaka. Aveni Mabaka numero 178. So ki o komi wana, ministère le combattant du Christ, ezali wana, o kokuta na pasteur David, numero nangai ya telephone ezali, plus 243 82 55 94 708. Ce qui au bengi au kozongai moko pasteur David na koyede na prière na koyede yo na makambo nyonso tikete nzambe apambola batu nyonso tout apambola équipe technique nyonso apambola ndeko oyo azo soutenir pour émission oyo ekende liboso nzambe apambola pe batu nyonso o balanda ke mission oyo nzambe apambola révérend pasteur Pitu Lumumba nzambe apambola bana nyonso pe ya le combattant du Christ mitokutani semaine prochaine ciao.